source na eza te ayo komokanga mana bato babimisaka bambongo bambongo ebimaka na bapoche banini est ce que miracle la pesa bisika ozozwela akoma kofréquente moko ya basele na nzambe ya limité je pense bien oyebi ye malamu pasteur Mugisha diable yemo balobaka soki otamboli na moyibi yo mpe okoma moyibi otamboli na moto lokuta yo mpe okoma lokuta bato mingi balobaka diable ennemi ya satan diable azaka ennemi ya satan te diable aza serviteur de Dieu nazwa problème mingi na bapasteur ezalaki betel ezalaki église betel ya mbi papa mbi artiste magicien nani source alingi azanga mbongo mingi Moïse mbi alingi azanga mbongo mingi Moïse mbi abongwa ni pete po awangana zambe ya le nazarien David Nazamba ayebana kitoko kuma mukondima atako babakola ki mafuta na musakoli lelo ya yo bolingo ebateli le nazarien lipamboli oyo mona na katembeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus naolia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo nacha yo na mwamba na minito na kata pe na katikati ya saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour Boni et le côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros donc dès tout ça on a eu galère na niveau 0 tout ça la boy ngai naza na mbongo vraiment mingi te mais nazotiela bino mwa mokio naza nango na agence moko boye Nazareta. Caritas c'est du sérieux. Oh maman comment des bongo donc yo pesa au futi mbongo kuna partir à poto biso to ya to jubilo na bengi ya Scotty agence mo ifungami komo nango Nazareta na kufie agence lisusu nakesa su mulongo kuna kuna eza mambo mulongo te ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli tika boyeko yiso mona makambo bongo na monte bat papesi mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango ibandi mama leki nanga yebisi ngai me na ndimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali ya distribution ya ba produits alimentaires tosali po tosunga bandeko oyo même ba oyo baza na peu de ressources comme la boyede bandeko on baza à niveau à Kinshasa même avec un petit rien donc à partir à $10 $15 donc so na mbongo te ndeko na pota ko sunga yo awuzika biloko kolia Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikolo ebele awa na se na mokili ebongo awa tozawa poto yeba adresse awa la boutique Nazareta eza esika ya kobunga te toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent direction Elengesa Monkoto numéro 1 en face à église catholique Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous en avez déjà vous en avez. Vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Non. Nazareta. Vous allez la Congo ici. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta. Dans un système en bimbi, dans bon chingom. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça c'est du sérieux.
Shalom, shalom chez vous, bien-aimés dans les Seigneurs, très chers fidèles internautes, très chers fidèles téléspectateurs, les enfants de Dieu. Ceux-là qui sont toujours scotchés, branchés, placés sur nazareantv.com. Et on dit souvent que c'est notre site, c'est votre site, c'est un site qui édifie un peu le chrétien, qui édifie pas mal de chrétiens qui sont partout dans le monde entier. La princesse de l'Éternel, la certifiée Mokwa, dans cette émission Table Sainte, une émission dont nous recevons les hommes de Dieu autour des sujets importants, aussi très capitalement. Aujourd'hui, j'ose croire de tout cœur que vous serez richement bénis, parce que je reçois pour vous un homme de Dieu. Je pense que y a les Nazaréens, les Nazaréens, les Nazaréens, ou ta bébé, mouton na yambina mokola lelo po eza surprise pour na bino pour mi tourner les carabino. Maman Tiffany mutubo c'est au moneka des semaines. C'est que maman Tiffany sili. C'est que maman Tiffany. Mais aujourd'hui, cet homme de Dieu est avec moi pour vous dire que on est dans de bonnes conditions, on est dans la famille, comme je dis souvent que les Nazaréens ils ont la famille. Donc Azana Kati y a famille les Nazaréens, mais pourquoi Akima les Nazaréens les lois c'est une vérité pour Nanini Akima les Nazaréens. Est-ce que il y a personne qui mbeba? Est-ce que Akima qui nani va dire qui est quoi pour que amona rasul les Nazaréens te bailler les Nazaréens te kambohe bailler. Ce que au comité tout le monde doit pembeni Aza nani. C'est bien et bien le pasteur Pierre Okanjo. C'est lui mon invité spécial, donc le bout de Madame Libende Yamoto. Donc bateau na lobby me va comprendre déjà na lobby nani on va voir que Libende Yamoto ça nani. Mais sans plus tarder, j'aimerais un peu rentrer à la régie, excusez-moi, parce que je suis comblé de joie pour nos Rosalana Mosel Nzambo. Ça fait un moment, ça fait bail. Tout le monde a mis sous les lots, a bengi moi nanae. Abikita na nuyaka na katanda, tout ça na résidence taille. Mais retournons à la régie prendre un élément si possible et on se retrouve tout juste après. Merci Alain Kiaka. Merci beaucoup, bien-aimés dans les Seigneurs. Nous sommes de retour sur ce plateau de nazareantv.com et je pense que à Belgique, Canada, Texas, Allemagne, Hollande, Finlande, Brésil. Donc vous avez déjà au CP là. Mingi peut battre Afrique du Sud parce que pour Colonna battre Afrique du Sud, ils ont commenté. Je ne sais pas pourquoi, mais et Mata. Bateau de la France, tout comme Bandoukou, Ozawapi, pour les luna kangel bino pasteur Pierre Okanjo. Mubaya Mungu Kowapi, la princesse de l'Éternel Kwapa. Na nyumba ya mtumishi wa Mungu Pierre Okanjo. Mobali ya Maman Libenda Moto. C'est un peu ça, c'est un homme de Dieu qui a un témoignage un peu édifiant. Mais aujourd'hui, nous ne sommes pas là pour parler de son témoignage, mais néanmoins, nous allons parler dans l'émission au Table Sainte à expression en long et large. Sans plus tarder, je dis bonjour à l'homme de Dieu, pasteur Pierre Okanjo. Bonjour, maman Nanga.
Ngati Fanny, bonjour. Bonne santé. Attendez les hommes, on a des quoi. Soki kaka au morning guy. Oko ba kenzamba zamala. Gloire à Jésus. Nous sommes là. Zamba pia malam. Oui. Papa pia okanjo bande ko baso tala yo. Est-ce que ça penza kaka yo parce que ça fait au moins 3 ans à moins que je me trompe. Aux sous dans les Nazareth, est-ce que ça yo? Bon, oyebi papa to maman aboti bana na ye. OK. Akoyo mwana na sala ni sala. Eloko babe les Nazareth. Bona ngana komona zande papa na ngana mama na. OK. Bande ko nyonso bazolanda biso ata na pesa bino mbote esengoleki bozwa kaka mbote yango na komona. Yango yo mbote. Les Nazariens ils a papa na ngana mama na. Monde entier, États-Unis, Londres, Canada, Belgique, Wapi, France, Suisse, Italie, Bobaye, Pierre Okandi. Les Nazaréens de Abotinga. Alors, le col, Nizambe na bino appelle ça Kinga Moussala. Moussala Angoni, Nana Benga Kinga Nazari, comme on a papa Bitambola Tamba. Donc, Moussala Nzambe appelle Singa Zia pour faire des escamoko. Na Kimi les Nazaréens. Et qu'on s'est maté. Papa moboto ya boti mwana et mwana akima okozwa bila ke mabe Nazari soki ozomona ngai te seki naza na RDC te 2 ans les Nazariens monacté 3 ans les Nazariens monacté ni cadeau na 4 ans les Nazariens lelo tozo que 5e année les Nazariens pasteur Pierre Okanjo vite alors bato balingaka na bango ko commenter certifani na pasteur Pierre Okanjo certifani na pasteur Pierre Okanjo papa Pierre Okanjo lelo yeyo lobela balantia les Nazariens est-ce que maman Tifani abengana yo est-ce que bobolela loko na les Nazariens est-ce que nini omona ki ya mabe na kati ya les Nazariens okima 3 ans yango na bizaleri na yo na les Nazariens ekoki kozala te moto akima betal solo parce que yo obenda kamoto oza moto akomi kitisa ya bolingo na bana nyonso bisaka na bango moto okima ndekini tokima ka esika oyo otie makolo bazotumba moto na se ya makolo wana kokima mais moto soki ayepe na meme ata moyen azonga na ndako eza te eza kokima te mama na ngai donc misala elekika bainvitation partout Kinshasa oyo nasalaka un mois te kokende na kokende mais lokola na ezakiyo mais tobengana na biso tosolaka na biso na téléphone tous ensemble. Il n'y a pas de souci. Merci beaucoup. Je salue madame, son épouse, maman Libenda Moto. Mais si madame Moto était, il y a papa Pierre Okanjo. Pourquoi vous êtes fidèle côté là? Wana, na pesa Moto, na pesa te, tous en autres mots. Mais na zolo bao, nous autres langues zoyo. Merci beaucoup. Mais tu as dit papa Pierre Okanjo toto kitsana no makanisi na biso na se pour tous qui parce que zaki moi tension et zo kinga komono na mona okana lelo na mona koma kiloko la mutu batie na kati ya na so pe la kaka mais to kitsana no makanisi na se na to na papa Pierre Okanjo tant on surtout omonanité na les Nazaréens ozala ki wapi obata kosala nini misala nini bitambola batambola pe kokende fisa biloko batambola pe kokete ka biloko batambola okoma affaire okoma homme d'affaires tout ça otiki biblia oyebi mama nalobaka na bandeko nyonso balandaka biso nalukaki nzambe te nzambe nde alukaki nga azalaki moto mabe collaborateur à Lucifer ambassadeur ya basorcier nyonso ya Afrique centrale commandant patron ya 365 démons nazalaki na temps ya koluka nzambe te e nazalaki na temps ke un pasteur aya kote ya nga nzambe alingaki akoka te eza na biloko mosusu il faut ye moko nzambe a intervenir ndenge asalaki yango epai ya Paul moto lokola Saul soki otei ye abomi yo nde ndenge nga nazalaki alors tango akoteli nga na kati ya chambre le 21 septembre 1999 un certain mardi à 1h du matin tosoloyi de 1h à 3h du matin alobi na ngai vina yo mobimba ti okufa okoki kosala mosala mosusu te okosalaka mosala e mosala nini bato na nga babebisa mpona kozanga koyeba oyo bible elobi na mokanda Osée chapitre 4 verset 6 meme bakretien olonde bazosambela babebisa mpona kozanga koyeba alors ya lobi na ngai lokola yo uti pembeni ya moto wana Satan anda 22 ans oyebi secret nyonso ndenge bokangaki bato obebisi bato na ngai bazosambela ma vie ezobonga te maintenant
mission na tindio kende monde entier lobela bato la kisa bato ndenge diable na basocié babebisaka vi na bango et après lokolo yebi ndenge kokangaki bango siko kende kokangola bango na vandaka te mama na ngai nazakata na posa na vanda na ndako na ngai na mwasi na nga mama chouchou mianda okanjo na bana me nazokende na kati ya baavion na kolela mwasi atikali bana atikali alandaka na bamboka mosusu bamboka mosusu nayebi yo otia caméra cachée moko kolande wangapi. C'est juste l'ambiance de l'émission pour dire que Papa Pierre Okanjo alingaka madame Naemi qui voilà. Koleka. Alors la kendeki nazosala ba voyage ya. Kosala mbongo te commerce te ba en fait te ngana osala ba fait te. Ngana za kusokipe kaka na œuvre ya papa na ngai oya tina kinga. Yango nazo pema te. Atomo nga asali 10 ans. Nazala makamususte kaka évangile. Et bisika nazokende bato bazobika kokangola kondimela mama tozo baptiser 2000 personnes par jour ba pasteur balembi nde mosala nazosa les avant faire. Merci beaucoup. Pendant que ngala bane komona Papa Pierre Okanjo te tokotela pe na ba image musala au pasteur Pierre Okanjo asali est-ce que bato babiki pe ya solo ba image ezali parce que ngala lingaka preuve à l'appui ezate kaka ke to lobby bisika okenaki ko batisa ngala zaki te bisika ozaki ko minimum abezo tika bazota batu ngape nazaki te le nazaki zaki te po ozaki lisusu te mais awa ozaka kaka lokaka fa produit yo kaka na ndako no zongi na ba image lo Papa Pierre Okanjo nyonso kozwa pe okolemba ba image donc ozonga na régie. Oui, tozonga. Merci tozonga la régie tozo commenter ce que batu babiki musala Papa Pierre asali pendant 3 ans et demi, topé 3 ans, oh, à mon été dans les Nazaréens. Et bon, je salue l'homme de Dieu, le pasteur Richard Niakese Mangado, c'est son nom. Ça, c'est ça. C'est moi qui a moussé la bouche de la femme comme ça. Et là, comment ta bouche mousse? Qui a nettoyé? L'enfant, c'est là, non. Il est mort. Il est mort. Il est mort. Il est mort. C'est Pierre Okanjo na moni mwana azongi na bomoi wana eza bisiko lekite na ba Cameroun po eza pe bamboka ya mabea ba Benin wana ba Cameroun oyebi ya bamboka mabe na ngambo ya ba Cameroun wana ba Gabon bisika to tambola ba Afrique du Sud kindoki eza makasi koleka alors ngana ngaka nde bamboka ya ndenge wana esika kindoki eza makasi esika maraboutage eza makasi esika ba loge eza makasi pona kosala masongi Yesu amilakisaki azali kolo ya biloko nyonso. Alors mwana wana asekwi mwana wana akufaki na 4h du matin. OK. Papa na ye azalaki te azalaki na voyage na province mosusu eza na mboka Cameroun. Alors nga nazalaki na province ya Douala. Maintenant babengi papa mwana akufi. Papa alobi bomema mwana na ngai na morgue te il faut nga na koma. Papa yeko koma na 17h. Mwana akufaki na 4h du matin. 4h. Maintenant papa yeko koma na 17h batomboli ebembe bazokende kotia na morgue. Baleki siko na église esika nazosala campagne. Bamoni bato batondi plein na balabala nzela ya koleka eza te nde atuni nini ezali balobi pasteur moko congolais azali
Congolais ya RDC baza na nzambe. Amen, amen. Mais bazoyeba nzambe oyo baza na ye te. Bamboka tozotambola bamboka bapaya bazobanga e bayebi na bapasteur na bango bayebi ke bacongolais ya Kinshasa baza na nzambe. Ntango bakoti papa achange nga face alobi na ngai moye tomema ebembe eza te nalingi obondela ebembe wana eseko. Soki otali na bandeko bazolanda okomona un pasteur aza pembe na nga okomona Joseph aza congolais yao mais afandi na Cameroun. Yenda azaki interprète parce que nga nazoteya kaka na lingala mboka nyonso noke ye Cameroun bazoloba français abandi ko interpréter pasteur wana alobi na ngai pasteur okangi tokima nga nalobi na pasteur tokima nini alobi soki obondeli ya mwana soki asekwi te bacamerounais baza sauvage bakobeta tokokufa nga natuni pasteur oyo ozosala nzambe nini alobi nazosala nzambe mais oyo eza ebembe alors nakanisi ozomona ndenge nalobi na bato bopesa ngai ebembe ya mwana wana bapesi ngai ebembe mama nabondeli mwana azozonga te Saint Esprit alobi na kati na nga nzambe afandi na likolo tombola ebembe wana likolo nde natomboli mwana wana likolo nakanisi bato bazolanda ntango natomboli nalobi nzambe ya aidi na bala nalukaki yo te yondo olukaki ngai mpe yondo otinga monde entier omilakisa na mboka oke ozali nzambe nakitisi mwana ye wana apongoli miso mpe atamboli kotambola mwana mpe ebangisi ngai pasteur Pierre Okanjo limbisa pasteur Pierre Okanjo kotambola mwana ebangisi nga mpona nini parce que pendant ke ngai babandaki komona yo te bato babandaki komona yo eza mpe moko ya bakestion tozotuna bisika babiloko ezouta balobi mama Tiffany pasteur na yo Pierre Okanjo pasteur na biso ya Nazaraya akoma kofréquente moko ya basele na nzambe ya limité je pense bien oyebi malamu pasteur Mugisha eza likambo ya bomba te balobi yo na ye mpenza lokola sapato linzaka na lisapi sapato na chaussette donc bazomona mpe en dehors ya pasteur Mugisha na basele ya nzambe ebele oyo bana nzambe balobi ezali keba entre autres bambongo ebimaka na bapoche banini est-ce que miracle la pesa bisika ozozwela source na eza te ayo komokangama na bato babimisaka bambongo euti na bisika wana te papa Pierre Okanjo. Ok, merci mama na ngai balobaka soki otamboli na moyibi yo mpe okoma moyibi otamboli na moto lokuta yo mpe okoma lokuta okoma lokuta na ntango yo mpe obandi kokosa to obandi koyiba. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Bato yo bazolanda bazoloba biloko wana siko bakompare mateya na ngai na esaleli na ngai soki ekokani na bato wana différence monene eza nga moto ya mokili alukaki ngai te nzambe nde ateyi ngai alobi ndimela nga nzambe eti na ba maintenant nakoki kolimite nzambe oyo atindi ngai te meme jésus eza na bisika mosusu bible elobi azali kokɔta na ndako alei na bato ya mabe bato balobi soki yesu ayebaka bato wana mbela ngai kofanda bango esika moko te yesu akendeki mpo na nini akoti na place ya bato mabe po ete ateya évangile bato babongola mitema donc nga nayebi moto te nzambe nde ayebi bapaster wana ndenge bazali na ntango bainvite nga nazali évangéliste international nzambe alobi kende koteya bato vérité na ntango bainvite nga nakokende ntango nakomi kuna nateyi mateya ya vérité ntango mosusu eza na moto moko abundaki aza kuna ntango akoki na nga na kati ya vérité abongoli motema ndimeli yesu azwi lokomi eza te oui nayebi meme ngai mama Tiffany monde entier babengai ngai concernant bapaster wana ebele e balobi na ngai tolingi lisusu komona yo pembeni na bapaster wana te ça fait maintenant 2 ans ok nakozwa ozwi formation te bango nde babengi ngai mpona peut-être mpona pesa formation na baeglise na bango eza teki yoke nazwa formation te nga formation na nga kaka epai ya yesu oyo atindaki ngai nga nazwa formation epai ya mais oyo eloko nini ezosalema yo lobi 2 ans mais kino lelo bavideo na oyo ezoleka na bachaine na biso awa bavideo ya bamateya oyo teya kuna ezoleka relation na yo na bango ezali ndenge nini ok mateya wana ekoteyama ndenge nini na ntango nga nakoti na baeglise wana si bazofilme mama
so moni ti lelo balakisaka filme ya Lumumba makambo ya kala ya antiquité a partir ya filme bafilmaki nde bazebele baleka wana kaka yo te bon soki omoni bazolekisa seke mateya na ngai eza très important koleka mateya bato mosusu parce que nga na teya mateya mosusu te kaka repentez-vous nde mateya ya Jésus ayaki nango na Jean Baptiste po oyoka na monoko na nga receve eza difficile bato bazoreceve te bato bazoreceve te depuis bato babanda koyamba receve na ville ya Kinshasa je reçois mes vies ezochange te parce que Bible na ngai elobi yokani ozuki okozwa likolo et le reste ozoluka ekopesa lelo lokola makabisi bakorecevoir eloko te na kati ya masumu nzambe apambola moto te. Merci beaucoup. Je pense que Basel la Nzambe tamba kena kote ba na volonté ya Nzambe. Na bité tant pasteur Pierre Okanjo akena ki pa ya Mugisha na pas pasteur Mugisha bo excusenga na pasteur Mususu atuna ki volonté ya Nzambe to te na lekito za wana te pona mkola lelo bino mo bobenge na ba téléphone. Aïe Sabino, qu'est-ce qui s'est passé lorsqu'à côté kuna? Est-ce que la réalité au bino monaka ya ba téléphone les obima. Ya pas monaki yango. Ba mégabytes et ba téléphone. Ba misaki pe ba mégabytes. Pasteur Pierre Okanjo. Yo zo ba mégabytes te na ba téléphone. Ba mbongo. Pour le lobby au monde ça va hein? Ça va vraiment bah là monsieur pas bon bima qui dans le téléphone c'est juste l'ambiance de l'émission la continuité veuillez appeler le pasteur Pierre Okanjo pour la suite hein? Les autres quand on est dans le solo il y a trois ennemis il y a l'homme bah ennemi misato ya mutu pe trois portes oyo et même makamutu na chaos dans le chaos oyo ça avec mutu azala pena lié à bouger te Papa Pierre Okanjo si oyo esali oyo lengeni. Merci maman. Oyebi nasali 22 ans pembeni ya diable. Et pembeni ya diable tozalaki chaque jour et chaque nuit kokota cours. Cours na ye eza eloko mosusu te ya kolakisa kaka azoloba na biso nga nazala ennemi ya mai te ya mbisi te ya nzete te ya mabele te nga nazala kaka ennemi ya moto. Et type du monde na kolinga te moto azala na kimia abala abota abonga azwa nalingi te. Maintenant na kati ya cour wana atalisi biso trois ennemis oyo ekoki kosala ke moto abeba na vi na ye aza na kimia te abonga te lokolo touche point wana yango nalingi tosolola bana na nzambe na bato na nzambe oyo bazolanda biso balanda biso na bokebi nyonso bazwa bakaye na babike bakoma parce que mateya nga na teyaka eza mateya normal te eza mateya oyo ezolakisa vie ya moto toza na trois ennemis ya moto po ete asouffrir awa na mokili mpe toza na trois portes d'entrée mpo na kobloke moto soit na famille na ye na monde ya ténèbre famille wana ezala futi. Alors ennemi ya liboso ya moto po ete moto anyokwa eza diable ye mo diable alingi te moto abonga abala azwa bato bazosouffrir ennemi ya liboso eza diable. Ennemi ya mibale ezali moto ye mo zoto na ye. Alors diable alobaki na biso mpona kobebisa vie ya bato il faut koenvoûte bato baza na posa ya nzoto mingi posa ya nzoto parce que bato babaka ye diable aza matata diable aza makasi diable aza puissant d'accord aza puissant mais aza puissant na banani na bato oyo bazotambola sembo te parce que Bible elobi na mokanda ya Esaïe chapitre 59 verset 1 à 3 loboko ya nzambe eza mokuse te mpona kobikisa bato litoi na ye ekangama te mpona koyoka priere ya moto mais eloko ekaboli moto na nzambe masumu na ntango moto azotambola sembo te ata oza pasteur ministère ekobeba vi na yo ekobeba. Alors ennemi ya mibale ya moto mpo asouffrir wana mokili eza nzoto na ye moko posa ya nzoto posa ya masanga posa ya ekobo posa ya koyiba posa ya koescroke posa ya lokuta logi efungoli porte bokotanga yango lokola toza na émission télévision ezali ngonga okotanga yango na mokanda ya Galate chapitre 5 verset 19 à 21 posa ya nzoto efungola bakangi yo. Ennemi ya misato ya moto eza monde mokili tosalaki émission moko na yo
diable atunaki ngai nayebisaki bato diable atunaki ngai Youssouf mokili ya français babenga ndenge nini nalobaki na diable monde alobi nanga koma monde nakomaki monde alobi zwa de ya suka tie na ebalitanga monde epesaki démon alobi moto nyonso ata ozali archibishop archibipape o révérend o nani mais soki ozalaka na posa ya mokili ya biloko ya mokili ya ekobo ya masanga escroquerie moyibi lokuta ata oza révérend pasteur tokobloke vina na monde ya ténèbre ministère ekokola te ata ozalaki na bato ebele bato bakosila wana nde ennemi ya mibale ennemi ya misato mokili monde ya liboso diable ya mibale nzoto ya moto yemo baposa ya nzoto ya misato monde soki moto andimeli yesu olingi ozala moto monene olingi osala makambo ya minene il faut koboya makambo nyonso ya mokili tokotanga yango il faut napesa bato na baverset 1 Jean chapitre 2 verset 15 à 17 et okokende na Jacques chapitre 4 verset 4 okokuta kuna bible ezoloba oyo azali moninga ya mokili aza ennemi ya nzambe moto nyonso azolinga makambo wana ya mokili babiloko kilikili nzambe aza ennemi na ye akolinga yo te. Merci beaucoup papa Pierre Okanjo to kene madame na question mais lelo tozomona ebele ya bato eza bato balabanga ngai aza na amoureux ya biloko ya mokili o te mais tozoconstate papa Pierre Okanjo bavie ya bana na nzambe ezali ya kokangama mais beaucoup plus eza ya bato baza na kati ya l'église oyo bino bokangi ntongo midi pokwa nyonso tout bajeune baprière baza trop na makambo ya nzambe mais otala vie na ye boye esimba te setu ya kwa. Merci mingi mama na ngai bato mingi ya mokili babebisami mpona kozanga nangi nafongola esika na bato bakokanga ya liboso moto atambola sembo abanga nzambe atosa nzambe aluka nzambe asalela nzambe ya liboso yango wana alors tongi tovanda moke wana ngai nauti na monde ya ténèbre mosala tozalaki na yango kuna eza kaka ya kobebisa moto babengi mokristo asambela na ye ndenge alingi atia makelele agene priere eza mpona kozwa mbongo te diable atangisa biso alobi botika bakretien basambela botika bango bagene moto soki azosambela mingi azoprepare vi na ye ya odela ntango akokufa akota na paradis moto soki azogene mingi eza po atondisama na ngulu yango ekosambelisa mpona kozwa mbongo te eza na bato meme na ville ya Kinshasa mpe monde entier bazogene une année 2 ans mais azozanga meme eloko akolia eloko diable alobaki na biso na monde ya ténèbre botika bakretien basambela botika bagene mais kotika chrétien asalela nzambe na biloko na ye te totuni mpo nani alobi no bible elobi nzambe azoloba na bible nani oyo apesa ngai nga naza ngai kozongisela ye mpe aye kobakisa alobi nga nazalaka nyongo ya moto te alors alobi bo aveugle bato mama nzambe ezala diable bakokaka kosupporte eloko babengi sacrifice te sacrifice epesaka nzambe trouble na moto soki otali meme bible ezoloba na monde entier eza na moto moko te oyo akokokana na Salomo na richesse ezalaki mpona priere te ezalaki mpona jeune te parce que Salomo apesaki nzambe 1000 ngombe koleka baroi nyonso ya Israel ye epesi nzambe trouble atuni Salomo olingi nini Salomo alobi nalingi sagesse nzambe alobi non sacrifice eleki ebele malgré osengi sagesse nga nakobaki richesse ezalaki mpona priere te toza na baverset mingi meme ntango ya Noé meme na ntango ya Noé mbula enoki nzambe abikisi Noé na famille na ye Noé alobi nakosala nini mpona nzambe na Noé azwi nyama ya misuni kitoko comme offrande sacrifice ntango nzambe ayoki solo wana epesi nzambe bilobaloba kobanda lelo tife du monde nakoboma lisumu mokili na mai te na moto te ezalaki mpona priere te mpona jeune te sacrifice epesaka nzambe mais papa bakitunga ebele bana nzambe bazotiaka bakitunga na kitunga kota l'église kitunga na kitunga ekoki kaka te
bato bademiri toujours na pauvreté, papa nanga Pierre Okando. Na l'église soto keika bino mo ba pasteur ne bolata kitoko bino mo na mituka kitoko. Oh bato ba pesa ndeko tuteza bino ba pasteur. OK maman. Sacrifice to offrande eza na ndenge mibale. OK. Eza ya propre ya bonzambe na ya escroquerie. Comment? Okokuta un pasteur. Ateki tunga mitano motoba sambo. Offrande ya voye. Offrande ya carburant. Ya carburant. Bato bakokauka parce que bato bakomi kopesa contre volonté. Motema ezosepela te etake Bible elobi il faut pesa na esengo. Bato bazopesa na esengo te. Ok maman. Par exemple, Nzambe Bible eza ko obligé obligatoirement offrande. Bayaka na ndako ya Nzambe maboko pamba te. De deux Nzambe eza ko obligé dîme parce que diable a pesa ki biso na verset biblique. Alors bibo bloqué ba chrétien ba pesa offrande na dîme te. Soki moto azo pesa offrande na dîme te, Nzambe apakola ka moto wana nyei na elongi. Alumba solo nyonso akosala kosimba te. Eza na mokanda ya Malachi chapitre 2 verset 2 à 3. Moto nyonso apesa offrande na dîme te, Nzambe asopelaka nyei na elongi. Nyonso kosala kosimba te. Omoni. Donc obligé bato na église ba pesa dîme et offrande. Si par exemple bozana mosala moko na église tolingi totonga tolingi tosomba lupango tolingi tosomba instrument tolingi tosala ça l'appel de fond bato bapesa eza te chaque jour te eza malamu te lokola ngai papa na yo Pierre Okando nazoloba na bato bazolandanga monde entier eza na émission moko na lansaki tala ebele ya bato image oyo toti kolanda ebele ya bato plein nga naza na ministère ya délivrance lelo bato bazotungisa ngai il faut obligatoirement totia siège ya ministère nga naza na mbongo te mais Nzambe apesa bato mbongo na monde entier mbongo wana ifo esalela Nzambe nazolanse appel ti lelo oyo amoni aza na mbongo ya Nzambe parce que Nzambe asimisaka mbongo moto azaka gérant ya pamba mbongo eza ya Nzambe na tango oyo nga nazoluka lopango awa lopango ya monene totombola eloko moko ya monene mpona lokumu na Nzambe nakoyesa bato bapesa mbongo eza mabe te te lisumu te. Merci beaucoup Elisumte le pasteur Pierre Okando tango yo moko pasteur ozo miswa na par na yo tout na un exemple papa Pierre Okando totala na caméra biso na biso est-ce que yo moko pesa ka pe na Nzambe ono frère mo pe no pesa neti ya Salomon ototanga 1000 ngombe. Est-ce que papa Pierre déjà pesa Nzambe 1000 ata 500 ata 200 ngombe et Salomon te ma passe Bible lobby soki loboko à droite et pesi à gauche et ah mais Salomon pesi 1000 ngombe totanga yango eza loboko à droite tango a pesa ya lobaki te eza lokola mwasi oyo asopelaki Jésus parfum ya talo mwasi ala lobaki te mais tango Yesu amoni eleki ni Yesu alobi eloko oyo osali ekoteyama mokili mobimba Yesu nde alobela bato ngai naoki loba te. Merci Tozo Manan na trois ennemis, les trois ennemis de l'homme, pour le but Satan. Mais belé à bat bazo mona oyo banina na kino lelo bazo kanga mai pa Satan kuna bazo salela bazo trouver que aza bien apambolaka tout ça. Mais comment yo bimisi aza ennemi ya mutu na contexte ni parce que bat ka baza pa na kuna bazo ça va bien aza bien. Yo ko salela 22 ans, au tout va bien. Pona kozanga discernement. Dans la salle de Neza, moi j'étais musulman de naissance. Kuna Yesu azate. Et ce qui est azakate ya vie à mon côté, Saint-Esprit peut azate. Et ce qui Saint-Esprit azate, discernement azate. Ok maman. Et là qu'on ni diable azana ngo ba pasteur bazo landa et pas ya diable. Akela ni nyoso za mende akela. Au moins ba pasteur bazo kende kuna ba loge ba nini kokota kuna. Eza ba pasteur o basala masumu koleka. Nzambe atika bango. Ba moni ke moi de vivre ezate. Nde ba ke koluka vi kuna et pas ya diable. Mais pasteur o ya yebi Nzambe. Mama Yesu azana nyoso. Lukaka ka etambola na sembo c'est fini. Akopambola yo koleka. Même ba ke kuna. Après quelque temps, ba kosila lokola Mungu anazungu. Parce que le diable a le clair. Attends à tomber, na oki kotika loko na ngai ba parce que moto za ennemi na ngai.
na otikela bilo mama si to ebi mapinga na vila Kinshasa awa les ala bato bazaki na bandako mituka basala suite babetela bango mais soki oluki bango le wa azozanga na mbongo ya kofuta bis parce que zaki mbongo ya mabe même bakei kuna eloko ezati soki eloko ezalaki Pierre Okanda kuna tant mosusu bao bato babi bato batémoigne ya basisa makambo na bango tele moso betaki na chita nsima oye na makambo na kote oyo c'est juste en passant papa Pierre Okanda tant mona bandeko na yo bapasteur na baloge na bakisi tout ça c'est pas Satan na o lelo ozotatisaki aza ennemi ya motu ntango nini bakabwanaka na Satan bakomi ke Irak ezosimba lisusu te mais bazaki bien lobby azobotisela bango bambongo azopesa bango bamiracle bato bazokwea tout ça moment nini bakomaka Irak na moment oyo moto azangi kotosa condition oyo bakopesa bobebana yango na te quand même bana na nzambe ba chrétien o nzambe na biso azaka nzambe ya condition te lokuta même pas ya nzambe condition ezali na ba principe ya ofele te ya ofele zati et pas nzambe ya ofele na pesa verset mo netini soki okena mokanda Malachi chapitre 1 verset 14 nzambe azoloba nini yo mokosi moto ya lokuta olakelama mabe na ntango ngai nzambe nasengi na kati ya bibwele na yo oli opesa ngai egbele ya mobali opesi ngai nyama oyo ya bukana olakelama mabe. Mais Isaïe 43 pas répondre na Isaïe 43 Bible biso opesi ngai eloko te nga moko nzambe nde na bwaki miso na ngai epai na yo otumeli nga offrande te nyama te mais nga moko nde nzambe motu na ye vers yo. Ok elingi oloba nini verset wana nzambe na ntango apesi yo po biloko nyonso oza na yango eza ya ye yo opesi eloko te apesi yo apamboli yo ntango ya kosenga pesa. Merci. C'est ça les hommes de Dieu. Merci. Tozoko papa Pierre Okanda tango nini obane ko lobake mutu tope ba pasteur tope ba homme d'affaires ba comme ça ba ko tangsaka ba makila butu azola te makila bana ba ko tangsaka ba koma Irak na Satana tango BBC condition oui et pas ensemble même ils ont la condition na ba principe autant la ensemble bon nzambe apambola na kopesa exemple moko Abraham aloki nzambe te nzambe nde aloki Abraham nzambe alobi na kopambola mais avant apambola condition mpona apambola yo kite ndako na bino kite famille na bino kite mboka na kende esika nga na kotinda condition eza ti epai ya nzambe condition ya mibale mpona apambola yo totambola malamu tozala na yo elongo kabwana na mabe na masulu kabwana na yango totambola ngana condition ezali meme epai ya nzambe meme mpona kopambola condition ezali. Merci tango babebani bakomi Irak otosite mibeko oyo Satan apesi yo nde wana bokomi binemi mais tozongana na régie tozwa élément moko et on se retrouve tout juste après. Du nouveau du côté de chez nous, Casa Pénoel, agence de fret aérien, fret maritime, entraide familiale et logistique de l'Europe vers l'Angola. Situé à Roua numéro 1, Casa numéro 119B, Palanca Luanda, vous pouvez recevoir les colis venant de l'Europe à travers la France et l'Allemagne sur les numéros indiqués ci-dessous. Des cartons allant de 100 €, 200 € jusqu'à 450 €. Casa Pénoel, juste pour vous satisfaire. Je pense que les gens au SCP ici, surtout il y a Allemagne, au Bazotina Bloc en Angola, na maison Casa Pénoel. Frère, mais tozali wana te mingi penza lilo ba nzambe bisika papa Pierre Okanda a betisi ngai motema na komi mituna eza pe question bala nzambe mituni yango din to pesaka offrande to pesaka ba sacrifice papa tozala ba sacrifice boni dim neni
pour sous le lobby baninga va passer la Bible dit koki kozala te pour ezali biloko Ancien Testament. Donc comme déjà dans le Nouveau Testament parce que Ancien Testament ça ombre il y a chose il y a venir. Oh et comme qui ezali Nouveau Testament et disons ezali Nouveau Testament oui bien sûr ici quand réalité peut vecteur makambo evanisa midi mais c'est sous na litombate. Yebisa biso lelo dim denini offrande denini bagalati 6 wana denini nyonso wana eza kopesa bana nzambe vertige et bon ba offrande oyo ya babola ba passer bolobela so babola te botanga ngote kaka ba offrande ya église. Merci malobo mboka yo. Merci mingi mama nanga ngala benga ka mama nanga parce que yo les Nazariens de papa nanga yo de maman. C'est juste l'ambiance de l'émission. Oui, puis maman, bato mingi bazolinga ko bongo la matambo ya Nzambe. Maman. Nzambe abongo na kati. OK. Kaka Nzambe ya bandaki na liboso, yenda za lelo, pe akoza libela libela. Aucun changer te. Nde esika tokangaki bato mingi wana. Po ete bakauka. Po ete loko babengi timo. Nzambe azobenga moto muyibi. Est-ce que Nzambe okikoloba boye et après na suka a changer le baba. Asa échangeable. Soki asia lobi oui na ye et tikani nenga ti fin du monde. Encore changer ti. Kaka Nzambe alobaki likolo ya dim na ba Abraham et liloba ne zo continuer ti ako changer akate. Nde eloko diable alobaki na biso que bo bloquer ba chrétien ba pesa timete. Et c'est vrai. Même biso ba pasteur on pesa kadime te okokauka okoki kotomba matozo ambongo ebele mais soki opesa Nzambe aza na part na ye yango nayebisaka bato meme na mateya omoni soso ya mboka oyo azotambola soki babomi soso balambi soso ezaka na eloko moko na kati ezaka bololo baliaka yango te nde time obligatoirement il faut longola eloko wana parce que soki ole yango nyama nyonso ekokoma bololo. Mais dans cet testament banda kopesa dit mais pas ya sacrificateur. Et banda kopesa sacrificateur. Oui. Mais toi dans le Nouveau Testament, il Bible dit que je vous ai fait un royaume de sacrificateurs. Yesu yemoko excellent donc sacrificateur par excellence. Souverain sacrificateur. Ce que tu peux sous pasteur dit biso toza kaka na kati ya royaume ya sacrificateur biso toza ba sacrificateur. Tu peux sous yo pasteur. C'est que yo comme souverain. Bible lobi clair na mokanda ya Malachi. Bomema batime na ngai na kati ya ndako na ngai Nzambe. Botala soki na kofungula mandisi ya lola te e na konokisa mbula ya mapambole a cause ya dime na kati ya église. Na tango ye na église e pena. Okiko balelo batuni okei wapi na ke ko sambela wapi na ndako ya Nzambe. Okio sambela banda bo mwana tibo paka na otio kokufa. Ozoki na ndako ya Nzambe moko mona mokolo ndako wana te. Ndako ya Nzambe okuta na okuta pasteur il est sacrificateur. Time kokwe na maboko. Mais papa obeti kama ya sacrifice awa. Comme ça là sacrifice tout ça. Sacrifice lokola nini oyo faut ba sala parce que olobi kuna question pas Satan na so bebisi bibeko. Ba sacrifice lokola nini on doit ko sala pour que alonga bi maintenant na ba prison parce que aujourd'hui les enfants de Dieu bazala na forme ya bobola et ça la moi bien te batebe bazala na mokili bazolinga baya me bazobanga elongi zo me pas balanza. Oyebi bona sacrifice. Toyekola yango na monde ya ténèbres na monoko ya diable. Un jour diable a fait une réunion. Alors il faut bloquer les chrétiens, va payer sa sacrifice parce que va pas moi ma cause la tominer. Donc il ndengene. Alors il ndenge to fanda kana bino ngana za muto mokite ngana uti na lola. Et ba tonyo so za na monde na ba pasteur, ezana muto moko ta yebi Nzambe lokola ngai diable. Parce que ngana uti na lola. Bino ozo atikumuki. Alors, sacrifice est un sacrifice est un eloko muto a pesi eloko pe monter manaïtique na passe. Et comment même na mokanda 2 Corinthiens chapitre 9 verset 6. Bible lobi. Oya kolona muke, akobuka muke. Oya kolona mingi, akobuka mingi. Ne sacrifice. Eza eloko oyo muto a pesi etikali passe. Bible nanga elobi. Na tango chrétien azo kata bilanga akolela mais tango akobuka akoseka c'est-à-dire moto apesa sacrifice eloko oyo kopesa pasi na motema moto okikolela
na tout diable pourquoi ça alors bien makambo ya sacrifice ngana kopia yango pe nzambe parce que ngana uti na lula yango no moni na mabota nyoso wana mokili soki moto aye occultiste magicien nani source alingia za na mbongo mingi et pas nanga il faut apesa nga sacrifice ya moto oyo famille mo bazoti le motema alors bien yango no moni ba to mingi na ba famille ebele kaka moto ya sunga ka famille au akomela te nde sacrifice ngala sengaka dès que moto apesinga ngala komisio moto vale oyebi mama nanga tifaini o te diable atombo ngana ndia ikolo bato mine na bafuka melanga ba benga nzambe na bango oyebi sacrifice ngala senganga mama oya botinga papa akofi atikinga na 6 ans mama akolisi ati na âge ya 19 ans pona za mbongo mingi diable asenga kaka mama na lobi zwa ba ya nanga alobi non ngana zo ko kuma kambe nzambe bon nzambe atombola moto aza riche amituka tozolela yango tozokupela izo tambola na bango na bandako ya kitoko moto asambela kate yo yebi sacrifice apesaki kaka moto oyo azotiela motema na famille nde sacrifice oyo meme na uti koloba Salomo apesaki alekisaki 12 000 ngombe mais on n'a pas besoin de sacrifice hein. Oui. Au sacrifice c'est comme un sacrifice il y a bon il y a tout cas on n'a pas besoin de sacrifice avec bozui moi na ngai au pesi na pesio est-ce que vous avez ça sacrifice en jour tonete parce que quand nous allons mélanger et tout ça débat la bandako on est un sacrifice on est un vie et là comme sous ce tombe qui s'akanzambe yango wana ntasuive v soki nzambe osaleli nga boye nga mpe na kosala nzambe asalaka diligence bon kopesa nzoto no sacrifice te sene na pesi nzoto pe sacrifice ya nini nzoto kopesa sacrifice ya nini non nzambe naza nazosalela kaka yo naza temps plein kosalela yo eza sacrifice eza sacrifice ya nzoto moto komi nyokola eza bato mosusu aosala jeune 2 ans 3 ans alalaka na mabele sacrifice yango wana moto mosusu aosala 6 mois asukola nzoto te sacrifice yango wana nde basacrifice mais côté la paix ya bamambo ba jeune papa Pierre okandi faut te obeta moi est-ce que jeune pe il faut to jeune na batala bito parce que ba disciple yesu batuni yesu balobi tozo mona ba disciple ya Yohane bazo gêner mais biso ndenge nini ezolekela biso kaka boye alobi tanke mobali la bala zana bino mo ebo gêner ça mais to mo ba ba gêner to obeta on comme susu papa Pierre okandi obeta ka to beta na ennemi ya mibale non porte donc disons te tozaki no l'ennemi l'ennemi il y a de so satana il y a ni balé nzoto ya mutu il y a misa tout monde dès tozo décailler bon kutina diable dès to esco dans nzoto ya mutu yemo na expliquer ki na nzoto deuxième ennemi ils a pas posé en nzoto pour to bloquer moto a souffrir na monde ténèbres asa la prisonnier nous sommes posé ici mbate to ko kwa kele ba posé en nzoto diable azoka bato mingi mpona posa ya nzoto mais tozomona lelo terme moko ebimi soki ozo bisika wapi masumu eza ebele nde bisika ngolo efandisami ebele kofulukisama mpe koya ebele ezokutaka mpe epa na bino basala nzambe booteya bana nzambe nazwi baproblème mingi 17 ans oyo nazosa tourne partout dans le monde nazwi baproblème mingi na bapasteur ngolu grâce nalingaka eloko wana te oyo yesu yo moko atikeli biso atikeli biso maintenant bato bakomi kosala yango na ndenge ya mabe asali ekoko ameli masanga lobi no toza na ntango ya grâce or ke pa eza lokuta lisumu etikali kaka lisumu malgré grâce eza ntango ya noe grâce ezalaki mais bato bakufaki na masumu na mai noe azwaki grâce na libota na eko na nini parce que bakotaki na nzela ya masumu te meme matina ntango bato batika komikosa nazwa problème na bapasteur ebele bakobenga ngana kende koteya ntango nazotalisa bato tala lisumu eza babi toza na ntango ya grâce te grâce te oyebi ke bible elobi lisumu ya nkonga nzambe nalimbisaka te oyebi bien ke eloko eza mabe mais yo osali olobi toza na ntango ya grâce oza na kati ya condamnation nzambe akonani bato mingi balobaka diable ennemi ya satana diable azaka ennemi ya satana te diable aza serviteur de dieu bato be balobaka diable aza ennemi ya nzambe ya nzambe azaka ennemi ya nzambe te diable aza gendarme policier ya nzambe na ndenge oh diable lokola aza ennemi ya moto premier ennemi ya moto mpona kokanga mpina ye akoanvute yo osala masumu kaka likambo oyo nzambe apekisi yo osala ntango osali le même diable nde ayekokanga yo
yo sali makambo nzambe na nga pekisaka abloqué yo obebi nde yango nalobaki diable nde ennemi ya liboso diable aza serviteur de Dieu ezala moto te abangaka nzambe atosaka nzambe lokola diable ntango yo moto ozali lisumu eloko nzambe apekisi nde diable aye kobloke yo grâce ezali euti wapi euti na mokanda ya Esaïe chapitre 1 verset 18 nzambe alobi clair ata moto asali masumu ekomi motane lokola ngola soki moto wana azongelinga akonfese mpe azwi décision ya kotika ngai nzambe na bosani nyonso ya salaki grâce yango wana mais eza te otiki ozongeli te wana grâce eza tu. Merci papa Pierre Okanjo toki mana mbangu totuna nano ennemi ya misato oyo ezali mokili toke monde lolenge ni mokili oyo tofandi nkolo apesi biso abi le ciel est mon trône la terre je vous ai donné mokili napesi bino bofanda na bino eza so ennemi nayebi te toza na pasteur awa soki akoki nayebi te soki aza na bible oza na bible wana papa oza na bible Bible ezala tanga mo pe na tambola tango. OK, tangela biso mokanda ya Jacques chapitre 4 verset 4. Naka po tango ezali te. Jacques 4:4 elobi clair moto nyonso oyo azali moninga ya mokili aza ennemi ya Nzambe. Moninga mokili ndeni. Bakaboni so ya mokili. Ba fete nyonso ya mabe masanga etoli na kati Yohana. Na hotel Yohana. Na Jacob Yohana. Yohan, makambo ya mokili nyonso yo za na kati. Oza ennemi ya Nzambe. Nous sommes dans ce monde mais nous ne sommes pas de ce monde. OK. Yesu alobi yango na Bible. Bino bato bondimeli ngai. Nayebi boza na kati ya monde mais boza ya monde te. Donc moto nyonso andimeli Yesu bandeko bana na ngai bozolanda ngai ngai nauti na monde ya ténèbres po tobebisa vi na bino il faut toenvoûter bino bokota na makambo ya mokili makasi. Okota yango komonaka okomona moto mbongo yango saela Nzambe aboyi kosaela Nzambe mais na matanga abimi mopao baserke ya cher ni na kosuporte matanga mais Nzambe mais papa Pierre Okanjo lolenge nini tokoki kobima to mpe esengela longama parce que monde tozali du jour au jour technique ezobotama makambo ezobotama ya kitoko soki totala wana bomoni lolenge nini mito akoki kolongola basentiment wana atia yango susu miso te eza na eloko te oyo eza kitoko makasi mpe elengi lokola lisumu eza te na mokili eloko eleki lisumu na elengi eza te bible elobi na jardin d'Eden nzete oyo akufa ezalaki kitoko mpona kotala mpe mpona kolia bible nde sokomisa nzete soko okute okosilisa okolinga kotika te me okufi okina mpona kobima na biloko wana eza makomi chaque prière un chrétien ayebisaka Nzambe longola posa ya makambo ya mokili kati na ngai ya mibale mpo moto abimaka kuna décision mama nga na souffri pendant 6 ans nazola libanda malgré Yesu nde abengi ngai nazola libanda souffrance mais nazwaki décision soki décision te mbeta mosusu nasi nakofi parce que nalingi nazongela moto moko te akoki koganye vi malamu na mokili soki aza na décision eloko Nzambe apekisi ngai mpe na kosala te décision. Merci beaucoup eza wana tozoki malombangu parce que ngonga ezali penza te na mite so aussi support papa Pierre Okanjo nenga benga lelo na mite so wabenga après 2030 to 2000 combien mais bobondela yeke abenga mingi soki bosepeli na émission oyo toki mambangu na ba porte misato otengi yango te oyo koki kosala ete moto azala koma ya ko bloquer bakanga kuna akobima te lié trois portes na ko so mama na ngai Tiffany oza mama moko na ngaka makasi age na yo la mwana oza mokolo ya kala na mayelo Nzambe apesa yo oyebi bato miso etambola na bemisio tosala na keiba Malawi na keiba Afrique du Sud na kei wapi ba Kenya bato bazotuna ngabe mwana wana amona na Nzambe mayele wana zwa na oyebi Nzambe apesa na mayele. bandeko na ngai ya sika yango oyo
lisolo ya solo ya malamu elibino Casa Penuel esalami mpona bino bandeko bokutami en Europe na mboka mondele yo ozali na France yo ozali na Allemagne olingo sunga ndeko no na Angola kobosana te adresse ya sika yango Casa Penuel tindela ye mosolo carton epesameli bino biloko ebele na talo ya moke tobandi na 100 € tina 450 adresse na biso ezali na Bairo Palanca Casa numero 119 ya bino yangoyo agence ya sur kitoko. omoni bato ebele bazosambela meme bapasteur baapôtre badocteur baprophète baévangéliste bazoteya me baza baprisonnier na monde ya ténèbre ebele bakangama na se ya mai bakangama comme baprisonnier à partir ya 3 porte ya liboso po ete oyo diable alakisaki biso po ete tokanga meme famille mobima porte ya liboso eza baasinte bakoko ya moto oyo boyokaka na baeglise basala ya nzambe bazoteya lien eza très important eloko wana lien ya makila lien ya kombo lien ya coutume lien ya famille yango okomona mama moko boye akoti libala aboti bana basi ebele lokola mama wana asalaki mariage te bana basi mpe nyonso bazosala mariage te baokotaka libala ayaka tokufa lien wana ezolanda eloko ya liboso porte ya liboso epesaki biso bato mingi tokangana bacentre bakota ekomama na mokanda bokotanga baréférence ekomama na mokanda Exode chapitre 20 verset 3 à 5 nzambe alobi na famille moko ekoki kozala te moto moko azogumbamela banzambe ya bikeko ekoki kozala te moto moko aza kosambela esika oyo baimage taye ezali baimage oyo ya biloko efandi na lola to ya mokili to ya mai soki ezali moto wana aza koadore nde biloko maintenant na mabota na biso bakoko na biso bayebaki nzambe te basambelaki bikeko banzungu bakotia banini maintenant eloko wana ezolanda famille mobimba parce que nzambe alobi nga nazali nzambe moko très jalouse alobi moto moko soki akozwama na famille ya nini nakopunir famille wana tina 4e génération omoni bato mosusu bazosouffrir eza bango te asali masumu te mais lien euti epai ya bakoko na ye ezolanda 400 ans azosouffrir na famille moko mais papa pe okanjo makambo lobi mpenza obeti sete otie point opemi totindinga poser question soki oza na question tuna ya mokonga te tosolola papa pe okanjo mpo bible ebisi biso na wana ozobisanga oza na ancien testament mais na nouveau testament bible elobi qu'il y a plus de condamnation pour ceux qui sont dans Jésus. oyebi bible mama na ntango bato bazotanga bible il faut moto aza na sagesse mingi na discernement bible eza zamba etokotaka te ya zamba obungi tanga bible me obungi il faut cet esprit sur ça. Ok, soki tolandika verset wana condamnation eza te na bato oyo baza kati ya Yesu aseke tosala masumu tomela masanga tosala ekomo parce que condamnation eza te donc mosala Yesu akosala botyango wapi Yesu asali mosala na ye mission na ye asilisi yake mais lisumu eza wana lisumu eza wana condamnation eza wana sibozomona basi kitoko na famille songo comme mama asalaki mariage te na bana basi wana bazobala nde esika nzambe alobi na Osée 4 verset 6 bato nanga babebisa mpona kozanga koyeba mais nakopona te makambo yango ya balia eyaka na bepoke na biso na temps na biso après Jésus-Christ ndeni parce que est-ce que na temps kala mpe ezalaki balia wana mama kulu totata na bible ezalaki banda kala soki tolandi même Abraham na mwana na Isaac lie ezalaki Abraham akosi na mboka Egypte akosi kuna ke Sara koloba te ke nazali mobali na yo loba ke nazali ndeko na yo Isaac memema na Rebeka akosi epai ya Abimeleki lie ezali banda kala ti lelo ezolanda ezali
mais bato comme benga mingi eza mate ya kubangisa bana nzambe po baye bandenge ni ya kopanzana. Mais toki na deuxième porte papa Pierre Okanjo rapidement. C'est juste l'ambiance de l'émission. Oyebi que diable azali sous le banc de l'église était. À côté de l'église. Vraiment. Diable à côté de l'église. Maté et comme les gens maté ya kobangisa bato. Là na uti na monde atener. Nzambe alobi kende kotali sabato na ngai. Ndenge bokanga kipi na bango mama bato bazo sambela terrible. Mais au kokuta kaka ba chrétien bazo sambela nde ba pauvre. Et tant que Nzambe alobi na Bible différence est commune entre bo baza ko sailanga na bo baza ko sail. Mais différence est seulement entre. Et là comme bato bazo sambela te nde baza likolo ya bato bazo sambela. Différence est ça. Pour na maté comme yebe. Maté ya kobangisa bato izate. Non, ils ont commenté papa Pierre Okanjo. Ils ont qui juste en passant, ton équipe. La deuxième porte, la deuxième porte aussi s'en va. Ok, tous aussi ça c'est pour eux. Gloire à Jésus. Deuxième porte, ils ont des parents. Baboti. Makila kaka. Makila. Baboti ou babota kiyo. Dès que mon toisin a vie à désordre, il y a bakisi, il y a magie, il y a nini, il y a ekobo, il y a masana. Et là, on a la peine à bas. Yango on même moi na moko bo pesi kombo ya moto moko songolo azaki solar moi na pe solar ezolanda e bandi na ba ancêtre e kiti na ban yango bato bakotanga yango na mokanda ya Job chapitre 14 verset 4 après bakoya kotanga na Matthieu 7 verset 17 Bible lobi nzete nyonso ya mabe aucun jour lobi kotanga na malamu. Ce que l'autre expression a zété na kati ya Bible ça quand zété moto. Liezola. Ngesa le bimba so zété ya mobesi. OK. Ça ringa. Bino zété ko. Ezolanda. OK mama. Wana de deuxième porte. Oto bande ko zo na ngo bato. To kangi famille to bandi kuna papa na ye fini na sana. Est-ce qu'il alanda kanzama? Est-ce qu'il assemble? Est-ce qu'il abanga? Donc lié vie à papa na ban. Boche singa to tangi famille yango ko na famille mobile bango nso baza futi oya ko sunga moninga zate yango nazo kaba pasteur mingi o ba sosoli bazo sala mingi ba délivrance ya mabota délivrance ya famille o sepela na moi très important ça très important on ko kama la famille mobile. OK, troisième porte l'homme lui-même montoyemo un peu porte ya kofungola ke ngai yo bozwa ngai pila ngai beba Galate 6 verset 7 Bible lobi oyo moto akolona yango nde akokuka olona kama be okubuka mabe olona kama la okubuka mala. Très important. Merci beaucoup. Moi na bakisa ba question wana ezate papa Pierre Okanjo pesa nga émission mususu na bonde bana nzambe bobenga papa Pierre parce que ma question eza tellement ébélé bon ceux qui nga na lobby aboyo kate mais ceux qui bino bobengi na koyo kamera tika na tuna yo question suka papa Pierre Okanjo tango tala ka ba sel na nzambe wa sala ka délivrance lelo ba c'est bazaka na ba makambo wana ya ba lien ya ba famille ya ba nini tout ça et le bela ka on topé mutu nani oyo mona kate afandisa na maîtriser domaine wana mingi. Exode 5, verset 1er. Moïse a été par Pharaon. Alors, bien à Pharaon, nous avons libéré Bana Israël. Pas que le conseil marche à 3 jours dans le désert. Pas que le célébrer fête. Délivrance sont toujours au Calélo. Au moins, il y a une doctrine à mon bazar. Il y a une doctrine à Mingo, il y a Mousso, il y a appendicite, il y a Boy. Même les gens qui sont passés dans les gens. Les délivrance, il y a une église union sur le monde. Ils ont n'importe qui. Les gens pasteurs de nous sont pour ça délivrance. Les gens pasteurs de nous sont. Ils ont un bateau, ils ont après ça, ils ont délivrance. Les gens pasteurs de nous sont. Délivrance c'est ça fait. Dès que mon toile qui n'a délivrance, il faut qu'il y ait un échange. N'a pas besoin d'exemple dans l'ail. N'a pas besoin de l'ingénieur. Dieu soit côté de la carte chambre. Alors bien tika misala moli, nandi melenza medi na ba. Na landiza medi na ba. Na comme pasteur, na zo diriger paroisse sous paroisse ah na mombe.
na quartier Mombé na limité na avenue Maïmpidi numéro 127 nazo sala miracle bato ko kangolama bato ko bika mais soki na zongi na ndako 16h 17h téléphone na ngeso soki na ambi bo diable abenga na téléphone soki na zo bonde la butu minuit papa 3h na siri ou bien 4h na yoki moto zo be ta fenêtre na fongo bo diable yewa alors bi o mata o kita avis de recherche dans le monde entier to ko kanga na ça déjà pasteur mais comment on va na téléphone personne ne na kota mabonde jeune à 3 jours à 5 mais zamba lobi na ngai attendez na kutani na yo na peso ministère ko puissant okosala eloko moko te na vie na yo soki oleki na délivrance nzambe na talisi na église na kombo église kende wana basala délivrance na mosi na ba ezaki na l'an 2001 na kei wana na leki délivrance a moi to sala publicité ba église ezate non ezana okaka nini ezaki Bethel ezaki église Bethel ya mbi papa mbi Moïse était tango na kei na leki na délivrance nde apôtre mbi alobi nanga kobanda lelo tiboyo kokufa diable akoyeba biso numéro no ya telefone te ti okokufa diable akokoki komona lisusu te ni akomona yo ti okokufa okozangaka lisusu te okozala moto ya pasi te etaki nazali kosouffrir terrible mais à partir naleki na délivrance bakati balier ya monde ya ténèbre depuis l'an 2001 ti lelo naza moto nakoki kozanga lelo mais lobi nakozwa mais o passe eza te. Merci beaucoup papa Pierre Okanjo tango talaka domaine wana et tant que yo pe lelo vandisa mi vraiment mingi na makambo tali défense nini omonaka ke eza ya défense oyo eza pena moboko ya défense te normalement si PMC oyebi ata bato mingi bazokopie lelo bazosala badélivrance mingi bazokopie nde kuna ye nde moto abandi makambo wana omoni alors nyonso oyo bazosala kuna basi PMC délivrance nini nasala nga nasepelaka na yango moto akoki kobika te sans enseignement omoni délivrance eza nini bokoki kokangola moto bolobi aza na esprit ya mal nzoka ye akangami na mopepe nzoka aza na zamba yango omoni badélivrance ezobeta à côté okoki kokangola moto te soki nano oyebi esika akangami te nde baenseignement wana ya basi PMC mpona kotalisa moto akangami wapi eza malamu eza mabe te. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. J'étais avec le pasteur Pierre Okanjo, mon invité, ça fait bail. Mais aujourd'hui, à Pamboli Bananzambe, Mitune Kokozala, Malouba Souke Kokozala, papa Pierre Okanjo pour l'émission au Laki, au MC Bananzambe, il y a numéro dans le téléphone. Et bien sûr, on dit lui. Et là, on a vu ça Bananzambe, et là, c'est très important dans la vie chrétienne. Au Bananzambe, au Linanzambe, au Yokabana Nanzambe. On dit Yesu sala makasi oza na vie ya makambo misato zala na sacrificateur na yo nde pasteur na yo soki aza ya nzambe parce que biso ba pasteur soki toza 100 na monde entier 20 ou bien 30 nde ya nzambe 70 baza ya nzambe te zala na pasteur na yo oyo azobanga nzambe azotambola sembo zala na vie de prière lekisa dose ya prière ya misato zala na vie ya sacrifice yelo comme ça pasteur vie de prière na sacrifice c'est fini au reçu vie okoki kozana pasteur okoki kozana vie ya prière mais soki sacrifice ozo pesa te pona kosimba motema ya nzambe okosala eloko moko te na kati ya vina yango na profiter koyebisa bino tozoluka misolo yo moto ozotala biso nazoluka mbongo bato baza libanda ebele totongela nzambe tolukila nzambe esika totia ba instrument ya terrible boza kuna na ba monde na ba poto wapi ba caméra sophistiquée za botinda ba instrument ministère cité de témoignage et fongola base ya ministère bato ba bika nzambe akopambola bino na pesi mbote mingi na mwana bokilo na ngai na pesi mbote ndena oyebi ete mwana bokilo na ngai ndena ngiwana libende ya moto mama Chouchou Mianda Okanjo napesi mbote mingi na bana nanga nyonso famille Okanjo baleki ebele
napesi mbote mingi na bana na ngai oyo bazosunga ministère oyo mama Chantal na Canada, Mireille na Suisse, Lisa na Paris, Chantal mosusu na Paris. Bomiye bibino moko makambozo sa mwana na ngai oyo azwi charge ya kolatisa kaka okanjo soki nazo lata biloko na benga kabilamba te na benga kango poso mwana na nga Pamelo. Merci. Bango nyonso mbote mingi kolo apambola bino. Numéro de téléphone Pamela Poso. Papa Pierre Okanjo. Pamelo. Poso. Vous faut m'appeler à la Poso. Merci. Numéro de téléphone. Numéro na nga ezali plus 243 81 500 on a commis 5 na 2-0 94 49 ou soit 243 9 455 92 20 wanande obengi narika koza na secrétaire te ata obengi kati ya butu okozwa okanjo yemo okozwa libenda moto te okozwa Papa Pierre Okanjo ye moko à moins qu'à en voyage à tika ba téléphone pas à moi sina wana na bien. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Restez toujours branchés. Ce que c'est Pélicio au Kumisinzambe, ce que Betio Bakou, l'immisception parce que tout ça pas tout mon côté d'Aramon Bakou. En tout cas, la princesse na Bino mingi. Na bossa na ko pesa moto na les Nazariens. Les Nazariens mobimba. De papa na ngai. OK. Maman na ngai Tiffany. OK. Mbote mingi na bato nyonso bazo sala na chaîne wana. OK. Chaîne wana ekoba et continue parce que ça chaîne oyo ebongolisi bato mingi mitema. Oyebi na un témoignage moko terrible pour les Nazariens. OK. Un magicien à Londres abomi papa maman na baleki na 5 atike na leki na moko. OK. Leki na wana azu émission na biso moko yanga na yo. Ati yango azolanda. Azolela. Sikoyo grand frère na ye na Londres oyo asili sa famille akota kaboyo akuti ozotalani albi magicien moko marabu grand mara abongolo tango kaka moto wana amoni abandi kolela famille na ya asisi na komama na papa na mama abimisi biloko nyonso akena ngo na église pe pakonza malamu ya Londres bake kozikisa ngo abongolo motelo. Merci beaucoup, gloire à Dieu, gloire à Jésus-Christ. En tout cas, ce que c'est Pélicio au Bengi Bisso, au Komeli Bisso, la critique, nayo ba remarque, ba suggestion, par rapport à Makamwana, mais Pamela Poso, Anga Nayoki, Pamelo Poso, Anga Nayoki Kombo Nayo, Natika, c'est juste l'ambiance de l'émission. Ciao. Abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien.